Merci beaucoup pour la moi Nabino, Ira Chomba, le grand gérant, deuxième Eli Swanzambe. Merci pour Nengo Sali Kengan, le Kalelo, le Bitandi Yabatu Mike. Merci pour la grâce ya Jovine Mikweka. Jovine Mikweka, mobile ya Mbinga ya Tai, mobile ya charismatique. Nde Sali le lobo yo kaliso sungai, liboso ya Bitandi Nabino. Vraiment, naza désolé, na makamuna so le gars qui n'a pas qu'à Djoum. Na yeko senga bandumba na so pas qu'à Djoum abolimbis. Boyebi makamuna sala biso la bi na pas qu'à Djoum. Makamuna sala mopone boyebi yang. Babi ben ne touche pas mais ouais me toucher. Na bongoli motem. Tango na bongoli motem ba senga na se repentir. Na senga bolimbisi na batio senga sala ki mabi. Yango nga na yeko senga bolimbisi na ngai. Na bandumba ya paka Djoum. Bila mutu boyebe lengo na paka Djoum makamu na sala bini. Na sala lelo kama sai na Nzambe. Boni misangana le bina. Boni misangana za ko lo bana bino bandumba. Pote ngai pe na za mango alibinja boyebi ngai, mama boti ngai, aza mango alibinja 1. Papa na ngai alibinja 2. Village ya mama na nga mupende. Baboti ngai likolo komona Zamba yindi. Kota libinja de baboti nga 1. Na tamboli vina nga makasi na pusa di mutabo liburu. Na province liburu. Na isu liburu. Na tali isu bo liburu. Na mupanji wana na village komona buka nga esende. Esende wana nzela nzetema dubenga komona ngo esende. Yango 1. Me na za kotala bino shekala bina nga ali akambira te. Me na sa ya tetambide yoko lukwali. Yango na libite na bongo na mojama ndenge na zao. Olibi sangana makamuna sala bino. Na zamu ngale ya soma mutamani mami watara mosoko na libinja kotabo chambona bajiba kore mutakala bo yenga ye na zamu da kama zadini bado yango na bongo di motema nzambali mbisanga bino boli mbisanga bandumba paka Djouma ata bino sala kate na lebina nga mukili oyo na kuferensi kelo sepela ay ya